dans le cadre de la valorisation de nos martyrs spirituels. C'est dans ce contexte que l'Alliance Bazavélila reconnaît les sacrifices consentis par Maman Kimpavita, jeune Congolaise née en 1694, avec comme mission sauver le peuple congolais du chaos religieux posé par les détournements de nos valeurs ancestrales. Nathalie wana bombo mama na papa pesa kingai na mission on a zana mo za Nzambe ni mo santo kitela kangai kitelinga depuis vocation ezalaki na ko sala misala banda ko mwana mais tango penza na ko confirmer que za mission Nzambe na 2006 na 2006 misala bandaki ya Molimo Mosanto na église catholique enseigne nde nakendaki kosala ba recherche komona na bandeko wana nde classe na bandaki misala ntango na bandi misala ya molimo ekitelaka ngai ya liboso na message ya makasi nazalaki kobikisa bamaladi nazosala makamusi bato ata moto aza na problème ndenge nini nasengi nakozwa barévélation nakobikisa ye nabandaki kozwa message ezala ya gouvernement ezala message ya bato oyo basali baproblème ndenge na Maman continue. Message ya liboso nazwaka ezalaka message ya gouvernement ntango wana na 2006 mpona gouvernement esika nani Kizenga azalaki chef ya parti azalaki na premier ministre te azalaki chef ya parti Kabila azalaki nano mpe président te na ye élection ebanda ekosalema Molimo Mosanto ekambi ngai yebisi ngai na élection oyo ezosalema mokonzi akobima ekozala Joseph Kabani Kizenga akozala premier ministre nazwaki message wana nakei kopesa yango na Kizenga Antoine wana ye nano élection nano esalami te napesi ye message wana epesaka haine makasi na église lokola église wana bazali kosangana mingi na parti ya Palu bamonaki lokola na ye na tribalisme moko boya kobebisa makambo na bango Palu nga bino eza message Nzambe apesi ngai mokonzi ekobima Joseph Kabila ti ntango élection ekosalema Joseph Kabila ekobima mokonzi mais Antoine Kizenga adimi premier ministre bato nyonso basepelaki babia solo message ya mamo eza élection. Deuxième message nazwaka ya motuya lisusu ezalaki message Kabila akoka kopesa ndingisa na basimetière avant omona lelo Congo basimetière ezala ya kotia basoldat na kati ya bamalita ezalaka message ekitelaka ngai balobi il faut balongola désordre na malita bato bazokende kokunda bato na désordre il faut Kabila atia sécurité bato bakoka kotosa basimetière message wana mpe nakendaka kopesa ye président yambaka yango mpe namoni mikolo eleki basimetière ekomi respecté po bawe badeklaraka bazokundola bango bazobwaka bamiko ya bato libanda balobaka eske biso toza bawe oyo ya Congo te mabelo eza ya bakoko na biso te pourquoi biso bamort toza respecté te message wana napesaka ngo na gouvernement mpe mikolo elekaki Kabila réalisaki akomi kotia basoda babatela basimetière koza mboka ebele soki totali bajournaliste mosusu tobandaki kotravaille na bango na 2018 bayebi bamessage oyo napesaka mpona Kabila avazwa mpona pouvoir na ye soki arespectaka mbela pouvoir na ye oyo ekoyaki te mpo Mama Kimpavita bandaki koya kopesa bamessage ebele message oyo ya Papa Lumumba lelo etelemi na kati na mabele na biso oyo na message wana nazwaka ngo depuis 2011 na 2011 Mama Kimpavita alobi kende koyebisa chef de l'état ayeba ete abimisa bahero mine oyo baza besprit ya Molimo Mosantu Nzambe apesaka bango pouvoir nzoto na bango atia yango na échangeur atia bamonima ya makasi mpo bango bakozala kobundela mboka na biso nakomi message na meme yango na président ya république na présidence naza nango mpe na Mama Yvonne mikolo ya jour tozalaki na mission nabimisaki nalakisaki lelo tomoni mokonzi ya mboka aye kokoma na pouvoir ya kobimisa ero Lumumba biso tokota ye mabondeli depuis le 6 avril tobandaki kobondela makasi toyebisi Papa Kimbangu na Mama Kimpavita
biso na koki na biso bakonzi ya mboka bazolokela biso te po église na biso de noir eza humilié bazomona biso toza na se. Alors tosengi ke yo lokolo za molimo centre ndenge okendaka kolobelaka bila mbala liboso kende mpe kolobela mokonzi Antoine mokonzi Félix Antoine opese message oyo nakanisi tubomoni lelo lumumba bimi na libanda wana bakoti na kati eza message ya 2006 asengeli akota ye moko te ifo bakota bango nyonso mine soki akokisi message oyo azwi lumumba atie na échangeur ndenge atie ye wana azwi kabila le père atie monument nene échangeur na ouest kote moyo ekenda azwi kimpavita atie ye kote sud azwi kimbango atie ye kote nord ya échangeur bokomona vocation nini ekoya na mboka na biso molimo oyo tozolobela awa eza nguya nzambe akitisa ntango akala ezalaki na baprofete oyo babandaki mpe kotalela mboka ngai na mikumisi te nzambe ayebisanga ke naza lisu ya mboka nazali savant noir oyo nzambe apesaka message ya mboka na biso Kongo nazali na ta ebele ya kolala na mabele na bondelaka mpo na mboka na biso que ce soit coup d'état elingi eleka na mboka ngai nayebaka yango avant mpe na mikonfie na mabondeli okomona makambo na ntango ekoya elingi eleka eleki mabe moye ye eza te na baceremonie d'exercice oyo mama kipavita alakisaka ngai adefa nazwaka bamabondeli mosusu ayebisi ngai nazwa drapeau nalata na libumu nabomba chef de l'état ou bien nabomba mboka na biso Congo nakosalela yango tanto apesi nga 1 mois nakovanda nango na libumu mama ivo namonaki drapeau na kati ya na foto ndenge nini nabombaka bakonzi ya mboka na kati na mabondeli mboka oyo eza mboka elaka bosantu ya mboka oyo po etelema na bokonzi nango esengeli bokonzi ya mboka luka lingomba ya bayindo oyo ezali na message ya nzambe message divine baprofete akala bakonzi ya kala bazalaki kozala na baprofete noir oyo bazotalela baesprit Congo oyo ekolobela bango makambo ya mboka na bango ndenge bachef coutumier baza wana ye aza chef coutumier azwi mundele atia azala garde corps na ye eske kosimba ndenge moko na bokonzi na biso esengeli azala na milimo ya bakoko na biso oyo elobelaka banani basavant noir baprofete ya mboka na biso bazali baza mpe ebele mosusu mpe bayebani mosusu bayebani te po biso nde toza liso ya nzambe ya kolelela mboka na biso ndenge nini mboka ezwa kimia soki nakunduli bino message ya 2011 lisusu avant élection ya 2011 nzambe awuti koyebisa ngai mama kipavita ayebisi ngai nakota mabondeli mpo na bitumba ezalaka na este avant mozito azalaki premier ministre akende kosisa bitumba este kota mabondeli po ete bitumba este ekoka kosila ntango nakoti mabondeli ayebisi nga boye bitumba wana ya este ezobunda na Rwanda na bacongolais ezali likambo ya baccord basinyaki baccord moko boye bango moko bakonzi bayebi baccord wana basinyaki baccord moko boye po bapesa mbongo na Rwanda ubie mabele eteni ya mabele mpo bango barwandais bayaka kobundela mboka ntango basalisaka baccord na bango baccord wana eza respecte te yango moni barwandais bazokende kobunda bapesinga mbongo na molimo mosantu balobi kende kofuta nyongo ya gaganda po etatika milimo ya bayindo libre mbongo wana ezalaki na modele nango naza mpe na modele ya bambongo wana nzonga alakisaki ngai oyo nakolakisa bakonzi ya mboka mbongo bakotongela yango mboka nabondeli nalobi nzambe ngai naza na makasi te akokoma kuna mokonzi ya mboka mpe aza na mapinga makasi na kokoma epai na ye ndenge nini mpo napesa message oyo alobi nazokokotisa molimo na nga kati na yo ozokokende kofuta nyongo wana na kati na mabondeli wana eleki pas même 1 mois nayoki vocation ebimi mozitu azalaki premier ministre akei kofuta bambongo na este po asilisa bitumba wana eza elonga te eza elonga eza message tomoni ke yano nango epesami olieke nga nakende physiquement message epesami mozitu akei kofuta bambongo wana na bacor wana mpo kimi ekotaki kati na bitumba oyo ezobundama lelo oyo kati na bitumba ezobundama na Rwanda nzambe azoloba eza manque de respect divine bakonzi na biso ya mboka bazotosa bonzambe te
bazotosa bonzambe na biso bayindo te bonzambe nyonso tu te tala na makambo ezoleka bango bazobundisa biso après biso lisusu toza na bango lisanga tolobi te bino boya bayibinga biloko par exemple yo bayibi biloko na kati ya ndako na yo biloko bayibi yo lobi ndeko na ngai bayibinga biloko njoka ndeko ayibaki biloko ye wana oyo yo ozoyebisa bayibinga biloko ndako moyibi akoti na zamba oyo tokota atoluka moyibi njoka nde mutu oyo ozoyebisa ye nde mutu aza na lisanga bayibi oyo bayibaka yo bokoti zamba ntango bozokeluka ye akuti bayibi wana akolakisa bango te mpona nini po yo moko ozomiyeba te ke bato nazosola na ye ye aza moyibi to ye aza oyo tokoki kochange ndenge bozochange baétat de chaise wana ata 1000 fois bokoki kochange ata baministre 10 000 tour eke soki bozorespecte likambo ya bonzambe te bokokoka mpe kobonga te bokonzi oyo etelemisaka pouvoir Congo etelemaka na bonzambe na politique na économie bokonzi misato wana efekele nzela moko okomona pouvoir nini ekokota na mboka na biso bokomona ndenge nini bokonzi na ye ekowumela mokonzi ya mboka arespecte lilobolonga nazoloba ezanga mona lobi te eza molimo mosantu moto elobaka eyebisanga omoni ata ndenge bazokota na boye lelo bakokosala tour ya kochange baministre oyo baministre baye babongisi te mosusu babongisi te gouvernement ekozalaka kotepatepa bomoni ndenge bazongisi l'esprit ya lumumba molimo ya lumumba lokola ezongi boluka mpe bonzambe oyo ezonga na place nango badeklare ke mutu mwindu ayeba nzambe na ye ayeba mpe basetre na ye basantu na ye lelo tozwi basetre na bamindele tozosala na bango bozoevoke bango bokelo na bilanga ekobima mabele wana bozoluka diama baza na basetre oyo bakufaki mpo na mabele wana bayebi diama wana place ezalaka bino bozwi mopaya boye kopesi ye carrière obanda kotimola diama akozwa diama il faut moko ya koko ya bamabele wana nde akozala na parole ya koloba nde ye moto akobimisa likambo wana ntango mabondeli ya liboso nasalaka ya makasi esika kabila banda kokende vocation ya kabila ekotaka ye po azongisa bakutinier nzambe ayebisinga bondela kabila asengeli azongisa bapouvoir ya bakolo nango lokola coutumier oyo na coutumier oyo bazowela bokonzi ifa landela tala oyo na oyo nani aza descendant avant likambo wana ekatama mokonzi ya mboka ntango akolandela bajuge balandeli bayebi descendant bazwi bokonzi wana bazongisi na descendant wana ntango descendant wana akozwa bokonzi na ye okomona kini ekosala nini ekoti ndenge ekonomi ekokende liboso ndenge nini soki bato bayebi bonzambe na biso bakotambusa na ekonomi bakozala na kobanga bakoyeba biso na bokoko na biso bayebi koyiba eloko ya leta te koyiba mpe eloko ya moninga te babomaka mpe moninga te mpo na misolo batangisaka makila te mpo yozwa mbongo soki moto wana bapesi na place wana azosala akotosa koyeba ke bonzambe oyo eza na mibeko ya bakoko na biso bokonzi ezosalama na bokoko ya bamindele tozosalela wana pouvoir na bamindele yango tozoresili te bazambe eza na biloko ebele banyama ekokufa ndenge nini bapeshe na mai bakozwa mbisi ndenge nini bazokende na makambo mosusu yango wana toloba totika baidole oyo bapouvoir nyonso ya bamagicien ya baoscricien ya misala ya soloka oyo nyonso etelemisi bapouvoir nango ya mabe tozongisa pouvoir divine ya basetre na biso oyo bato mwindu bazalaki kosalela bokoko na bango ya solo bokomona pouvoir na biso koningana te kotema makasi naza na exemple ya bamama zomi na moko wana baza wana na bamire okokuta eza na bamama mosusu oyo badefandaki bonzambe ya bakoko na bango lokola exemple mama Botine bokomona ye na bilingili mama Botine azalaki ndeko ya roi ye elenge na kati ya lupango pouvoir na bango ekoyetaki bitumba mindele baye bakangi bango nyonso famille mobimba bakei bowumbu bazwi bokonzi bapesi bato mosusu bayangeli yango kote mama Botine akendaki na bowumbu na Amerike mwasi ya liboso oyokaka ke abandaki koteya likambo ya bayindo na Amerike eza mama Botine wana okokuta pei na ye eza wana ya Benin ntango bakangi ye ake na kati ya baprison wana azokende na masuwa azokende koteya azoyebisa bayindo
place nyonso amoni masuwa elingi etema mpo bakitisa baesclave ye azoyebisa tolanda nzambe na biso ndenge bokiti boyo bobelela kaka nzambe bakoko na biso esika nyonso bokozala kotika bino te mama boti bakendaki kosukisa ye na amerike ya suka baumbu nyonso bakitaki na banzela oyo ya misu na Italie mosusu na France banini ye na masuwa azokeka koteya bango ndenge boke boye bobelelaka nzambe bakoko na biso ndenge boke boye bobelela kombo ya nzambe bakoko na biso bokomona vocation ye kolela bino kote bakangi ye basango basombi akomi esclave azosalela bango ti mondele moko aye kosomba ye ake lisusu esclave kobokola bana ntango ye abandi kobokola bana na nzela ya classe abandi korenir banoir na nzete ya malili moko oyo olokaka banoir barevandikaka na epoke wana kuna na Amerike mama botini soki amonika noir atelemi oza ye noir ya pays nini nasengi yo vendredi tokutana awa na nzete oyo azokendeka koassemble bongo basalaka réunion ntango basali réunion ayebisi bango mission nango ezali topelela nzambe ya bakoko na biso po abimisa biso na esclavagisme balindo basanganaka pouvoir ekotelaka bango abandi koyebisa bango tobengaka kombo ya kimpavita lokola mindele bayebaki kimpavita mama botimi molimo mosanto eyebisaki botangaka kombo ya kimpavita te botangaka champa vita mpo mindele bacomprendre te champa ntango baoyoka champa wana bayeba kombo ya kimpavita eza te bazobelela na miziki bafolklore esalami babandi koyeba bamiziki na kombo ya kimpavita na kombo ya kimbangu wana eza kombo ya nzambe banoir babandaki koyeba deja nzambe banda kala biso toyebaki nzambe kala ava mindele baya pays ya liboso poso ya liboso eza créé na mokili eza noir biso toza bapremier descendant ya monde nzambe akelaki na poso moyindo toza na comparable ya poso mosusu te poso eza très intelligent poso moko très élégant na mabele na wana kita nango eza richesse poso ya biso eza richesse ntango nzambe asali akeli noir aye kokela bachinois asali bango semblant mindele aye kokela baarabe aye kokela bamindele ya pembe oyo lelo baeuropéen ya suka bana suka bazalaka matata oyo bamemi christianisme awa ntango christianisme ye ekuti bonzambe ekuti bakoko bazosala kongo bazosala machete bazokatisa bibale na babwatu bazopelisa moto balamba biloko ata lelo balobi ke moto mwindo azalaki bolumbu ezali selo meta toza na banzete ya makasi ya kuba oyo eza na barafia mundela moni biloko wana nyonso ya motuya azalaki kobotola yango na makasi lelo kende otala 1 mètre ya rafia na Amérique to na Belgique na France tuna bandeko baza kuna bayebiso 1 mètre ya rafia eza na valeur ya combien 1 mètre eza na $100 elamba ya motuya ya valeur po babiso soki bapesi motu mwingi bilamba ya motuya oyo eza lokola tozomatiye valeur faut to réguliser bango bapesa biso bamorceau ya bagra batie tintero oyo eza bamorceau ya biloko moko eza léger eza na sens te bakoko na biso bazalaki soki alati rafia atia yango bacouleur ntango bazobima autorité ya pouvoir ya reine ezomona mondele amonaki biloko nyonso wana motuya wana fa botolandaka kosala nini konéglige biso po ayebinie biso ifo abotola biloko ya malamu atia biso biloko ya mabe tosepela nango yango mission na ngai eza boye bandeko bajournaliste mission na ngai eza boye ngai naye kozongisa molindo na koyeba bosolo ya bozambe na ye na koyeba yango ya solosolo politique etambola na bonzambe na biso économie etambola na bonzambe na biso église mpe lelo toyebake baéglise oyo basetre na biso badosambela yango oyo eza na mibeko nyonso ya gouvernement esengeli etambusa nango motu mingi azalaki soki oyibi bakati yo litoi omona motu ayebi deja ke motu akati litoi moyibi aoyiba susu soki bamoni moyibi batambola na mwasi ya bato bakati ye to balongoli ye liboko okomona bato nyonso bakomi korefere bato bakata na maboko baza bato ya ekobo okomona makambo nyonso wana ebandaki kopesa moyindo kobanga mibeko oyo bakoko na biso bazalaki nango tonéglige yango tobwaki tozwi mibeko ya mindele toke bango bazwi mibeko na bango bayebi biso ezokonza biso ezonourrir biso ezoneutralize biso totelemi na pouvoir oyo ya kongo ya kolakisa ke motu mingi akozonga so na bolumbu te
lelo le DGE oyo ndenge tozoloba na émission awa ndenge motu asili koyeba ke le DGE ezali mokolo batumba ye mama Kipa Vita ezwa mpe valeur omonaki basango bayebaki mokolo oyo batiaki yango mokolo oyo bakangaka baekole mpo bayebi pouvoir makasi ebelefisaka na mokolo ya lelo bango soki babomi mutu na biso ya mayele makasi bazwi tutulu na ye bake nango omoni lumumba te ntango babomi lokola bamonaki aza moto ya mayele sagesse na ye batalaki ezalaki koya na te neti nga ndenge naza boye molimo oyo nalobelaka mpe pouvoir oyo nasalelaka eza nango ya bokuzoto boye te na pratikaka ni eloko moko te nakokele ebe nazwi makasa moko boye ebe nazwi biloko moko boye ezali eloko moko ekotaka oyo nzambe akotisa kati ya motu alors minde bazali koluka so bakuti basava ya ye ifo baluka nini baboma ye bazwa to gorge na ye to cerveau na ye bakete kosalela yango naza na basekret ya molimo mosango alobela ngai na nzela mama Kipa Vita alobi boye mondele ava asala montre azwaka cerveau ya molimo nde akendaka nango akompara yango amoni cerveau ya motu mwindu ebandaki kotambola na vitese ya makasi lokola ebu ya montre amoni mayele wana nde omoni aye kosala montre mama Kipa Vita alakisi ngai 4 pierres divines mabanga ya makasi eza na nguya oyo etelemaka na kati na mokili ndenge moyo ezobima boye ndenge ezokende fe koma na mabanga wana eza na 3 grottes grotte ya liboso ezorepresente nzambe ya banzambe donc Dieu tout puissant grotte ya mibale ezorepresente nzambe mpungu nzambe oyo azokomonana na bato lokola molimo mosantu ndenge papa Kimbangu azokomonana na biso azali nzambe mpungu akokotika boye kuna aye kobima na mokili abotami kati ya aye kotalisa grotte ya kati ya suka ezalaki na montre ezalaki lokola na étoile lumière wana nde nzambe alobaki étoile kongo nzambe ayebisinga omoni étoile oyo nalongolaka na libangana nakitisango na mokili napesi yango epana obundela mboka nga ndenge naza bona eza étoile du kongo minda oyo nzambe akitisi na mokili ayebisanga boye yebisaka bandeko noke Kongo eza ndako ya studio mpona ngai ndenge na telemi ya Kongo eza ndako ya studio eza esika ebombamanga te soki na telemi na vocation ya kobondela na sengi maso ezoleka na Kongo na omona ngo ndako ya studio na seconde moko na découvrir kwa nyonso ndako so eza na Sainte Chambre mpo okosala 4 ans oluka fongola moko boye mpona mais soki eza studio okomuka fongola okomona ngo na seconde moko nde ngai Kipa Vita bakonzi bayoka yango na makasi na biso tokokoka te mpona kobimisa likambo oyo na misolo nini toza nango na makasi oyo Kipa Vita apesi ngai nazosala mpona koreunir bayindo mpona kolakisa bango nasali lelo napesi nzela na bakonzi ya mboka basoutenir mpe message oyo basoutenir mpe vocation oyo do oyo ya basavant noir ezali ekufa te ezali yango ezotelama eza encadre te ifo toyebaka ndenge nini mboka na biso ezokende nini tokoki kosala lobi tokosenga na nzambe akolakisa mayele oyo totakosela nango mboka akolakisa bino message neti ya kotelelisa bokonzi ya mboka message ya makasi kozala yango ntango pouvoir oyo ya Félix Tshisekedi président de la République azwaki pouvoir nga nazalaki na mabondeli mpona koencadre élection na kati ya ndako na ngai nasengaka dor te na motu natalaka dor ya nzambe te eza makasi mpo alakaka nga keba kobimisa likambo oyo nakoti mabondeli 30 jours nzambe ayekolobela baya lelo bakorenonce nini bakoproclame mokonzi oyo azobima aza volonté na ngai message nzambe alobi boye biso nde totiaki motema na shada bato mingi batiaki motema oyo na songolo pakala nzambe alobi mokonzi oyo ngai nazopesa lelo eza volonté na ngai Kimbangu alobi nazokende kokutana na nanga na ngoba ya 15 heures nanga akononse lelo élection nabimi nayebisi bandeko na ngai nabimi vuluzi alobi
azokende kokutana na nanga lelo na 15h nanga commencé biso tozalaki na 2h tozali kobondela alobi nakokitana libanga litendele nakotambola makolo ti na sema nakokota kuna nakokutikisa nanga na Kabila makanisi na bango ekosangana bakobimisa nonsi mokonzi akobima mokonzi oyo bokoyoka bakoannonce azali volonté na ngai Nzambe yo mama Kankwa Vita osoutenir yo tokontinue babondeli ti ba 15h bandeko nyonso bazozela message ya élection ezalaki lelo rapporte date yango wana biso toannonce bazapelela nyonso bazalaki alerte 15h bakoannonce toyoka mpe 15h balobi bazoannonce élection 0h baprograme mokonzi abimi ntango mokonzi abimaki tosepelaki makasi tokumisaki Nzambe ya message ya Kipavita na nsima nini eli koleka batalisi makambo oyo elekaki jour chef de l'état azalaki koprete serment biso toyebaki yango avant tomoni Nzambe atalisi nga nyonso elekaki nayebisi batonga tozalaka na bango nalobi mokonzi oyo aza na danger mais pouvoir ya Nzambe ekotelemisa ye bakotake makasi me akotelema mpe akoprete serment élection wana makambo nyonso ndenge esalamaki wana na télévision nga nazokumisa kaka Nzambe na banzembo makasi ntango eleki nini eye koleka baye kolalisa balobi mokonzi ya mboka avant kota na présidence na babiro wana nyonso tu yokende sukola babiro po ete poison ekoti eza na présidence nalobi Nzambe likambo nene boye nani akoyokela ngai bato nyonso baza na esengo ya pouvoir ngai nalobi yo moko protege ye mpo aza olobaki aza mokonzi ya volonté na yo tobandika kokota mabondeli bato mosusu babi message somi ekokoma bakokanga yo mokonzi akotisika yo keyebiseke kuna boye eza poisonné bondelaka na bandi kobondela nayebisi molimo mosantu kende kometwaye yo moko mpe opesa mayele ayebisi ngai okomona mikolo ekoya mokonzi ya mboka akozwa espace na sele na bandi kolo nyonso nazoloba oyo eza makambo oyo molimo elobelaka ngai nalobi bandeko na ngai mpe bakokola badomona bakamio ya biloko eyela biso bavoitire te tozokongo ezwa place nango ndenge bakoko bazalaki kosalela yango mwa vitakanga mabondeli na basetre na ye po kongo etelema na nguya makasi ti lelo pouvoir na biso ezaka na maboko ya balindele bazokonza biso aye avazwa bokonzi ya union africaine biso nga nazwaka message wana mama nyonso nazwa biso eza réalité eza te ke oyo na bikole nasali eza na bandese mpo RDC ezali pays oyo ngai Nzambe nasilaki kokitisa nguya na ngai makasi pays oyo ekotongama na monnaie africaine mais lelo babanki wana esalami nango mais esalami te ekosangana na baafricain nyonso bakonzi nyonso ya afrique. Merci beaucoup, Maman Kipavita. Mais les autres qui ont des déchets, tout le monde a vu son nion, son design, il y a un dans la fête. Par contre, les banandas, tout comme on fêtait les DG l'esprit. Les DG, ils ont fêté avant l'esprit. Il y a résurrection, il y a Kolomake, Kolomanaboum, il y a libération. Il y a libération, il y a 7 ans qui ont déjà libération. Ndenge le monde a libération na Kipavita ba on déjà baza libéré na biso moko na ba 7 ans nyonso bakenda libya poto bo na basinga baza libéré esprit Congo esengeli lata ba congolais nyonso esprit divine ya Nzambe na biso ko lata ba congolais nyonso lelo ndenge ozomona bo mupepe ko tambola bato mingi nyonso bakoyeba ozomona ngo mpe ata na banzela bato nyonso bakoli mutu nyonso na makaro ya Kimbangu na makaro ya Kipavita mutu nyonso donc ebandi kolingana eza mopepe moko na makasi ezoyaka na libération ya peuple noir tozala na esengo mpo Nzambe na biso alobaka te Kongo asike kotongama Kongo asike kotongama yango oyo nde lelo bozokenda nouvelle cité oyo ekotongama. Merci beaucoup. Kongo asika ekotongama prophétesse Kipavita. L'état ya république na tango bakaka bovandaka bovanda na baprophète baprophète me vanda boke bachika boke pesa mayel na roi awa ben me buyaka ki roi ben bumaki président ya fait vanda na baprophète
baprofete inayani ya beto ya bakongole ya loposo mwini mpona kopesaka mayele na président ki betike ubwa pamba ve ki mabetike fi na place ina bamissionnaire kiuso ki mabetike tuba bamissionnaire ke kwenda kutekana awa beno tubaka nde betu kwenda kusambila kuna na stade mutu mefa mama na nge ya mokela ka beno feko isangana na yana kuna place moja betike tuba prière ba africain nyonso bokusosa ba prophète bokuvanda pene na bo ba président bokuvanda ba prophète betadala mokili mutindo na kwenda kana benike landa ka prière ima musu benike sala awa benike kwenda betike wande benike futa batu fe batu ke bakambo ve boke kude tourner kana motu betu ya kubakambo ya meyi benu bate tourner Chico Afrique izwi makambo ya modelo wana Afrique nyonso ikoti makambo ya lewana biso tuyibaka te tolokotaka te betuke yibaka ve betuke lokotaka ve ina benike tubalamase ce n'est pas volé betuke lena yo mais awa benuke na yo imagine benu bakunjike wa ososa baprofete bokuvanda pene na bo bokuyika makambo. Merci, papa. Matondo mingi bisika tozali esengeli biso banso toyeba kotondo nzambe na biso ndenge asili kobatela biso mokolo malelo totondo ya suka esengote solo bandeko ngai esengo fo ezala makasi pote nzambe oyo atonda bolingo ebele kati na biso bakokaki kokoma mokolo mwa lelo oyo nzambe ya mpungu tolendo aya lokumu boyo tolo ete koyembela ye mokolo mwa
avec Kembo Yanzenza Bakitete, Neto Sengi, discipline Bisoranso, Toko Vanda, Nakimi Allianso. Nakombo Sianani, Mato Dominguez, Basso. Ok, merci beaucoup. Maman Charlotte, est-ce qu'on s'allie? Tolingito Yambayo, Maman Charlotte. Matene Vingi, Maman Charlotte, Domingi. Paroisse Mama Mafuta Tchad. Sous paroisse Mama Mafuta Tchad. Président Bécus. Aïe Bakotema. Papa Bakoki Kovanda, Solo Bandeko, Papa Bekis, na Adjoinaye, Mikao, Totelisi, Mama Kusaya, Ayebiko présenté, sous paroisse Mikao, Mama Kusaya, Kulutu. Paroisse Ngadayala oyo est représenté na Mama Mujinga. Mama Mujinga. Mama Mujinga. Mama. Salut Mama. Bokoki Kovanda. Merci beaucoup. C'est Moshi, sous paroisse, Moshi, Tozali.
Tokoni na moment oyo ya kotelisa comité directeur AMV Alliance Mbanza Velela direction générale comité Totelemi un protocole mis ensemble. Ok, merci beaucoup, merci. Alliance Mbanza Velela Tosengi Mama Bébé Totelemi. Représentante légale Alliance Mbanza Velela. Toke côté ça, maman.
kosenga mama Kimpavita atumbamaki na moto ebongo mwana oyo azalaki na ye na mokongo yaya Kembo ya Nzenza oyo lelo tusali kobenga Kimbangu Tiantumumwa tukekotelisa papa Kimbangu Tiantumumwa papa. tozali na journaliste ndekolo biso moke de boule ya tongo Église des Noirs en Afrique, Alliance Bazavela, 5 Rue Bassan Poussou,
Kalangai, commune de Lancé, référence à le Poba à Kinshasa, Bar de CV. Discours à l'occasion du 376e anniversaire de la mort de Maman Kimpangvita. Messieurs les représentants du bourgmestre de la commune de Lancé, messieurs les représentants des confessions religieuses de l'Église des Noirs en Afrique, mesdames et messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectifs, chers membres de l'Église des Noirs en Afrique, à l'occasion du 370e anniversaire, du 376e anniversaire de la mort de Maman Kimpangvita et de la sortie officielle de l'Alliance Banza-Velela, il est pour nous un agréable devoir de vous remercier pour avoir inconditionnellement répondu à notre invitation et vous souhaitons la bienvenue. Inscrit dans le cadre de la valorisation de nos martyrs spirituels. C'est dans ce contexte que l'Alliance Banza-Velela reconnaît les sacrifices consentis par Maman Kimpangvita, jeune congolaise née en 1694, avec comme mission sauver le peuple congolais du chaos religieux posé par le détournement de nos valeurs ancestrales. Mission qui a été accomplie avant d'être brûlée vive le 2 juillet 1706. Distingués invités, prenez besoin de retracer ici l'historique complète de cette église, mais retenez que l'Alliance Banza-Velela est une des confessions religieuses de l'église des Noirs en Afrique qui détient la plénitude d'un Mfumu Kimbangu, de Maman Kimpangvita ainsi que de tous les saints africains. Elle est une inspiration de Mfumu Kimbangu à sa servante Rumeka Kibambu, aujourd'hui appelée Kwankangvita, qui signifie du Congo à Maboneli, mon pépé, ma belle et j'en passe. Nom lui donné par l'envoyé spécial de Nzambi-Mpongo, Kankwangvita est une responsable de la direction spirituelle de l'Alliance Banza-Velela. Une église présidée par Papa Nyami Kapalai, qui a pour mission prier, évangéliser et opérer des guérisons miracles. L'Alliance Banza-Velela, église ouverte depuis 2006, totalise à ce jour 16 ans d'évangélisation marquée par des grandes visions opérées par Maman Rumeka Kankwangvita. Il est évident d'évoquer la reconnaissance de son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, qui montre à la face du monde le rôle combien important joué par l'un de nos ancêtres et nous membres de l'Église des Noirs en Afrique, en particulier en République démocratique du Congo, honore un grand esprit libérateur de notre pays au nom de Patrice Emery Lumumba, qui est le père connaissance de son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, qui montre à la face du monde le rôle combien important joué par l'un de nos ancêtres et nous membres de l'Église des Noirs en Afrique, particulièrement dans la République démocratique du Congo, honore comme un grand esprit libérateur de notre pays au nom de Patrice Emery Lumumba, qui est le père de l'indépendance, tout en ramenant sa relique au pays de ses ancêtres, qui pour nous membres de l'Église des Noirs, Alliance Banza-Velela, cela a une grande signification spirituelle. L'Alliance Banza-Velela, poussée par les désirs de bien annoncer la bonne nouvelle de Mfumu Kimbangu en République démocratique du Congo et en Afrique en général, dans le respect de la spiritualité africaine, telle que nous recommande par cet envoyé spécial de Nzambi-Mpongo, Dieu des Noirs. Et victime de la déconsidération de certains compatriotes, à l'instar de nos colonisateurs,
qui méprisent nos valeurs traditionnelles, souvent défendues par les chefs de l'État, lance un appel pathétique à toutes les autorités congolaises et à tout partisan africain à lui apporter un soutien moral, matériel et financier en vue de bien vulgariser le message des Congo en implantant des temples modernes sur toute l'étendue de l'Afrique. Ici de nous avoir accordé ce cas, sans oublier tous ceux qui nous ont soutenus dans leur prière. J'ai dit et je vous remercie. République démocratique du Congo, Église des Noirs en Afrique, Alliance Manzavelela. 5 Riba 100%, quartier Passade, Talangaï, commune de la Série. Référence avec le programme à Kinshasa. Numéro de téléphone 082 081 76 96. Lettre de déclaration de l'indépendance spirituelle. Chers fidèles, membres de l'Église des Noirs en général, en particulier l'Alliance Manzavelela, et chers invités, nos ancêtres connaissaient des gens Dieu avant l'arrivée des missionnaires et des colons. C'est Dieu dont ils appelaient Nzambimpungu en Kikongo, Vidimu Pulu Antiluba, Mungu Baba en Swahili, Zakumba en Lingala. Vu la force que les colons possédaient en armes et en chicottes, ils nous ont imposé leur divinité au détriment de notre propre spiritualité et pratiquer de temps en temps nos ancêtres. Cette spiritualité, ils obtenaient des réponses à tous leurs problèmes. Au jour d'aujourd'hui, nous demandons à l'autorité compétente, plus précisément au chef de l'État de la République démocratique du Congo, de valoriser la divinité que pratiquaient nos ancêtres, à l'occurrence des Mama Kimpamvita, Fumu Kimbangu, Oku Pemba et tant d'autres. Fumu Kimbangu avait prédit qu'au moment où le Congo sera libéré spirituellement, tout peuple qui s'engagera contre le Congo dans une guerre s'enfoncera jusqu'au fond de l'océan, y compris ses propres fils, donc du Congo, qui oseront trahir leur pays. Pour que cette prophétie de Fumu Kimbangu s'accomplisse, il faut que nos autorités étatiques puissent reconnaître et valoriser la spiritualité de nos ancêtres qui s'incarnent en ces jours au travers des confessions religieuses de l'Église des Noirs. À l'occurrence, Alliance Manzavelela, dont la coordination est assurée par sa cheftaine à la personne des mamans prophétesses Lumeka Kimbambo Nathalie, qui est l'incarnation des mamans Kimpamvita. Et non seulement des mamans Kimpamvita, aussi des Fumu Kimbangu, des mamans Zinga Mbadi et tant d'autres personnages spirituels noirs. Ces êtres spirituels noirs agissent à son sein du jour au jour, comme en 2011, dont elle a reçu un message provenant de Fumu Kimbangu pour le bon fonctionnement de la République démocratique du Congo sur les plans spirituels, économiques et politiques. Ce message qui stipulait, je cite, « Il faut que nos autorités compétentes, à la personne du chef de l'État, puissent ériger 4 monuments des héros spirituels et politiques. Donc, des monuments des hommes politiques ont été déjà réalisés à la personne de Patrice Emery Lumumba et des musées Laurent Désiré Kabila. Il en reste donc 2 autres monuments des personnages spirituels, donc c'est de Fumu Kimbangu et de Maman Kimpamvita. Tous ces 4 monuments, selon les messages de Fumu Kimbangu, seront placés dans un seul endroit qui est l'échangeur de l'unité.
Celle de Patrice Emery Lumumba regardera à l'est par rapport au lever du soleil. Denzel Laurent Désiré Kabila regardera à l'ouest. Mfumu Kimbangu va regarder au nord. Et celle de Maman Kipamvita aussi. Toutes ces dispositions n'est pas hasardeuse, mais ça a une signification de grande valeur pour l'épanouissement du Congo dans tout il. Nous avons dit et nous vous remercions à Kinshasa le 2 juillet 2022, c'est la direction spirituelle Maman Lumeka Kibambo Nathalie Kimpambika, Église de Nord en Afrique Alliance Mazabeli.